Bonjour. Bonjour, Jesus. Nasepeli mingi nde kozala biso elo okontinue ka kozala biso eyaka nzela moto yo aleka nango. En tout cas, on acclame très très fort. Voilà, c'était une façon. Mbote lisusu na balandi nyonso ya Shelvi TV, mbote na babone nyonso ya Shelvi TV, ba nyonso balingaka chez la vita, to s'abonner vraiment massivement. Lolenge lobi tolakisaki bino tozalaki na morgue na biso ya cinquantenaire ya kobimisa nzoto ya mowei oyo abengami na kombo ya Chico Pululu oyo aote kotika biso uta mokolo ya le 23 décembre oyo nzoto na yebimaki mokolo na lobi mpo kokunda mokolo na lelo awa tozali na terrain ya Velodrome esika awa tozali kolela artiste na biso tobengi na monstre d'art Chico Pululu oyo tokende kokunda ye na cimetière ya Necropole nde tolakisi bino lisusu matanga lolenge nde ezali kose passe artiste na bino Pululu oyo olingaki mingi lolenge nini wana etangusaki mpe tomoni lisusu mwana ya Chico Pululu oyo batikaki na point noir ye wana bazoleka naye bozomona nde tolobi ke tosabone vraiment massivement na moko ya baartiste na biso Chico Pululu oyo asalaki ya minene asalaki ya makasi na kati ya mboka na biso RD Congo ye yo moko ati kotika biso oyo azali kokenda lilita vraiment na pesi moi conseil na bakomede basi kotikala toyeba lolenge nini tokomitambusa toyeba lolenge nini tokoencadre carrière artistique na biso par rapport ya komibatela po ya koyebima teke o poisson o nini lolenge basuccès ozali kobima mais artiste na biso Chico Pululu akufi vraiment na bonzambe asalaki ya minene kati na mboka na biso RD Congo asekisaki même président de la République asekisaki baepanso oyo balingaka ye mingi lelo atiki biso azali kokende na lita tozali kaka kolakisa bino lolenge nini corps ya mowei na biso ezali lolenge baza kolela ye oza kolakisa lolenge nini matanga eza kosepase nde tokopase sous micro na bayo oyo basengeli baloba bayo basengeli bateke mpe kopesa mwa mot de la fin na parapo ya matanga ya vraiment un grand merci na tolanda ndeko oyo toye kolela lelo kombo na ye oyo babotela ye ezali Lumbu Jacques tomesanaki kobenga ye Chico Pululu ye abotami na Kinshasa le 22 février 1980 atangi bongo na Institut technique de Makala kuna wapi epai azwaki pe diplôme d'état azali mwana ya papa Makiadi Jacques na mama Maimona Henriette état civil na ye azalaki bongo célibataire mais azali bongo papa ya bana ebele et deuxième partie Yandeko Nabiso, le côté artistique abandaki bongo liboso théâtre naye na ba groupe chrétien et pas yo azalaki ko évoluer na église na bango kala bongo azalaki ko jouer na kombo ya champagne alingaki mingi pe ko yemba lokola et vers 2004 2005 tangu aye kokota na groupe Sai bachanjaki ye bongo kombo nde epai wapi azwaki kombo ya Pululu na ejoueli wana azalaki personnage créé et imaginé par Fiston Sai Sai a évolué kuna kino aye koyeba na bipai nyonso na yango pona ko continuer biographie na ye malamu tokobenga mwana na ye bana na ye mibale plutôt en la personne ya Chanel Lumbu oyo akosala discours à l'intention de son père décédé ainsi que Jessie Lumbu qui va interpréter bel et bien son père. Jessie qui va faire pour nous les Pululu qu'on connaît tous et qu'on est venu pleurer ce matin. Merci Tobengi Bana Mibale. Pendant que Bazali Koya,
Bete la bana oyo maboko, ce n'est pas facile. Chico Pouloulou est parti très jeune et il nous a laissé ses enfants. On aimerait bien que Tango Bakokola Tomona Bapouloulou Moussousou. Nous profitons également pour saluer l'arrivée du catcheur Edingwe Motonatembeya Edi. Et voilà, il vient à peine d'arriver. Merci Haïti. Et puis nous saluons aussi la présence de Papa Paul Fikipo, FBT Missalande Kazinjo. Merci pour les soutiens. Merci pour tout ce que vous faites pour nous les artistes. Et Tokobanda na Channel, DB Channel. Lorsqu'on vit le deuil, les mots font souvent défaut. Silence s'il vous plaît, moi Nazolo Banassé. Évitez ma kelele, c'est un moment plein d'émotions. Moi, je suis Feli papa, mais ils ont fait ce discours quand même. Tout ça, il y a un avocat. La combo, il y a un Lorsqu'on vit le deuil, les mots font souvent défaut pour décrire ce que l'on ressent. On peut se sentir isolé, submergé par ses émotions et surtout bien seul avec sa douleur. Aujourd'hui, nous sommes réunis pour rendre un dernier hommage à celui qui pour beaucoup était Pouloulou, mais pour nous, Papa Lumbu Jacques Chico. Très cher papa, il restera de toi ce que tu as donné, en d'autres fleurira. Il restera de toi ce que tu as offert, ce que tu as sémé, en d'autres germera. Nous tous tes enfants, unis, venons te dire adieu, toi que nous aimons. Nous venons te remettre à Dieu, à jamais rejoindre tout ce que nous avons aimé, tous ceux qui nous ont déjà quittés. Tu es parti, nous ne te verrons plus. Nos cœurs pleurent l'inconsolable douleur. Nos yeux te chercheront dans les cieux. Pour toujours, tu seras dans nos cœurs. Aide-nous à ce que la joie et l'unité naissent et demeurent. La vie a décidé ton départ. Nous sommes obligés de te dire au revoir. Nous te remettons à Dieu. Jamais plus rien ne sera comme avant. Merci pour ce grand héritage qui est l'amour. Nous te promettons de rester unis avec le concours de nos mamans. Car nous formons désormais une grande famille de l'au-delà. De l'au-delà, tu nous verras et tu seras très fier de nous. Repose en paix. Papa, nous reverrons à la présence de notre Père Céleste. Que Dieu soit avec toi. Nous t'aimons très très fort. Merci. C'est un moment plein d'émotions. Et nous passons le micro. Donc c'était au nom de toute la famille. Nous indiquons très bien. Et maintenant c'est place à Jessie. Où est Jessie? Qui va faire une démonstration artistique. Otolobaka Pouloulou Akeima Akeite. Et un gros Pouloulou Moussous à Botami. Dans ça la démonstration. Il y a Oe Papa Banaïko Sala. Moi, à Zapel Ali Kabouana, avant ça, la seconde démonstration. Les amis, moment tellement spécial, plein d'émotions. Bonjour à tous. Bonjour encore. Acclamez pour vous-même. Je n'ai pas beaucoup à dire, mais je voulais faire juste un petit... Non, un petit rien quoi. Un petit geste de mon père. Voilà.
kuzala biso yaka nzela moto yo aleka nango en tout cas. On acclame très très fort. Voilà, c'était une façon de pleurer en son tour son père. Allez, papa n'a pas artistiquement. C'est ce qui peut être la Pouloulou, ma bête Makassi. Bravo l'artiste. Bravo Pouloulou. Ça peut être les Pouloulou, ma bête Makassi. Pour la ONG Sansalaki. Pour la ONG Sansalaki, la tombe Inaye, pour la école la Bissot. Ça peut être lié, ma bête Makassi. Adieu Pouloulou.
ensemble, on a ça, on a beau ça.